Voilà, bienvenue sur Bolo Coco officiel. Merci à tous nos abonnés. Merci à tous les abonnés de Bolo Coco officiel. Nzambalula Apambola Bino. Merci à tous les abakouk de Mam Sila. Merci à tous les Gaulois, Gauloises et gladiateurs. Merci à vous. Continuez de vous abonner, continuez d'aimer notre vidéo et de partager. On est à manière de soutenir Dorcas Bolo Coco. Abakouk, tu es présent, du que je suis là. Allez, c'est comme ça que tout ça là, nalobela mam, nalobela mam, mais tu es là, tu es Abakouk. Tia présence na yo, aimer vidéo, partager et commenter. Et ça, manière ya pour soutenir Dorcas Boloko Balobani. Bon, au service du bon goût, hein. Botikala seka. Bokota, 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 décarré bashia. Mutu na nga boya. Boya parce que mambo koloba ezali. Bomoni bato bavandi kimia, bato baoloba te. Ngai nalobaki soki fête ya Grâce te moleki, faut toloba, to expliquer bato, parce que Malika Emoura, boza na obligation ya koyaka ya koexpliquer biso, mpo oyo bosala tobenga yango hypocrisie, hypo hypo hypocrisie, hypo, ah. Donc totoloba ndenge bobanga Grâce ya to bokokoloba na Grâce ya te, parce que Grâce a des secrets oyo abomba mpo na bino. Yango moni bokoka te bovanda na télévision, bamona bino bodémarrer Grâce ya, parce que émission Grâce asali epai Leketu ti lelo eza kotalama, bavues eza kobeta mebele, ekomi na 100 000 vues. Bokende otala ere yango oyo, émission oyo Grâce asali epai Leketu ekomi na 100 000 vues. Donc c'est-à-dire quoi? Kokitisa oyo akitisaki bino basankara na ye, émission ekende. Donc na bato ya sika baotala, baolobaka oui, boza basankara. Grâce ye aza madame, bino baa bamadame te. Ya oza jamais na ekiri ndika. Voilà, ok, bokota, bokota, bokota. Champion Wadol, merci beaucoup un million de fois depuis La Rochelle et merci à Plamedi Kalombo, un petit sœur ateka basaki, veut dire qu'ateka basaki ya bien, bastructure ya bien. Ayo otikela nga livraison à domicile mpe tasaki yanga na bandeko nanga, bato batala nga na YouTube. Bomoni, Plamedi Kalombo atekaka biloko ya bien. Donc biloko na ye ya turcu, bato baza nayebi ke mikolo bacongolais na bacongolaise bokoma olanda biso makasi ke kutu bata poto. Nabengi mpenza bacongolaise na biso ya awa, olingi Plamedi Kalombo, donc pire boutique yango oyo Plamedi. Bomoni yanga babengaka yango nini? Louis Vuitton nga Plamedi. Voilà, wana ezalaki neke bino moto oyo basalaki na mima, moto ayelanga yango Plamedi pire boutique yango wana. Et voilà, nga nalingi na expliquer bato po tobombi, tozeli bango moko baloba, mais bango moko bakoki te. Ti fête ya Grâce eleki, bango moko bakoki koloba te pourquoi absence ya Ekiri Ndika na fête ya Gracia. Et surtout bapirie, on peut dire Moura de la presse et puis Malika Mania Joyce, pourquoi absence na bango na kati ya fête ya Grâce? Est ce que bazalaki invité ou pas? Ngai na koexpliquer nanga bino boyeba. Tokei, toyebi nanu Fivete Mayamba. Esalaka nga mpasi na kaba wana. Fivete Mayamba, nayeba butu na makolo te, parce que songisongi Carmel Odia akende koyeba Fivete Mayamba ke ngai naloba boye na komba Fivete Mayamba. Ngai azalaka songisongi te, songisongi ti lelo bakokaka bato o Dorcas atonga mutu boye. Nazalaka yango te, vie na nga te. Ti lelo kisongisongi wana ezala vie na nga te. Mais Carmel Odia kenda kokoselanga makambo epa Fivete Mayamba, edérange nga ti lelo. Jusqu'aujourd'hui Fivete asolisa ate, abenganga, aloba oyo esili ya koloba. Navanda na nga mpe kimia, parce que moya kose justifier eza te, mpo nayebi lisolo yango te du début jusqu'à la fin, je connais rien. Moyen naye na télévision banda kose justifier epai ya Fivete to nabenga final, navandaka na garda silence. Bandeko na nga, biso tuna bino, toyebi ke Fivete Mayamba azalaka hypocrite te, hypo hypo te. Fivete Mayamba aza motu ya claire, ya vérité. Et puis Fivete Mayamba aza motu ya chaud. Donc ye, quand yo ça ne va pas déjà, so da sango da bapesi ye déjà ya yo na bandenge, il faut aya loba. C'est comme ça que Fivete Mayamba azalaka. Fivete R ayoki bamessage tout oyo eyaki bango. Il paraît, j'ai bien dit, je n'ai pas confirmé, il paraît Grâce Tembo afingaka ye, atonga ye boye boye, afinga ye, afinga, finga, finga, finga ye. Yango bomonaki na heure abengaki bango Sankara na makambo heure ebimi, Fivette akokaki te ko se maitriser. Po ye aza moto ya clair, moto ya chaud. Ayaki mbala moko na television, aye pe asali pe droit de réponse oyo totalaki biso tout Fivette olobi libala kobala elakisi te ke eza fin du monde parce que ye pe abala na 2014. Fivette Mayamba heure abala kutu YouTube ezalaka te. Ok, donc bo comprendre. Like vidéo, like vidéo s'il vous plaît. Naye nde ko expliquer batu. Boyeba. Nga na ko fête na wana bande vérité. Fivette atombokaka makasi na émission wana alobaka après émission ya Fivette kokota. Malika na Mura babenga Fivette pour dire à Fivette que eloko osali eza mabe grâce à notre ami Fivette patomboka. Ayebisi bango alobi ane camarade na bino nga aza camarade na nga te. Nga aza camarade na nga te bino na camarade na bino po soki azalaki camarade ndenge bino bozoloba alingaki te na émission akitisa biso bongo to akitisa bino bongo. Fivette alobi nayeba grâce na nsima na bino mais grâce n'est pas mon ami. Ok. Bolandaka très très bien. Abi grâce a camarade na nga te grâce ane camarade na bino. Abi so bino bobanga ye nga na kobanga grâce te. Après émission ya Fivette omonaki Malika na Moura bayaki bango mpe basali ke bakitisa Moura moto asalaki akitisa grâce na, na ekiri na bango Sankara Mbutu aza te. Sankara mutu na ekiri na bango aza te eh, mutu mpe aza porte parole ya mutu aza te mutu mpe aza madame aza te amour apa azonzaki mwa revanche ndenge akokitisa après moko aye kosauve yo non grâce à c'est notre ami ata asali biso mabe tokolekana te tofinga ye te donc bakoki koloba te meme message mour ayaki nango meme message malika mpe ayaki nango parce que heure bamoni fivete a réagir Nde omoni bayaki na video wana bayaki koloba ke Grace aza camarade na bango il faut ba protéger ye bakoya te bafinga Grace na télévision ekiri na bango balobaki oyo akotikala atikali oyo akokende akei bolandaka très bien tokóma na lisolo yango ya lelo mama e baloba nini au service du bon goût ye leo yango ngaa na youtube ndenge ba camarade na sangu eh tokende nowa camarade ya youtube ngai dorcas tokutani kaka na youtube tokoma no bameilleur na ndeni okobeta lisolo osombelaka caleçon osombelaka suti olatisa yango lie esanga e esimba te wana nga te na explike bino malembe tokende na bino malembe bocomprendre e baye kosala video wana Bango ba, ba, balingaki Grace a s'excuser. Bolanda nga très bien. Na ba propos oyo atenaki sur bango, aleka pe na émission a s'excuser tout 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 tout. Eye kosala ke émission Grace asalaki. Grace a s'excuser te. Grace alobi kaka non eyesa nga mpasi baninga na nga baza kofingama mpo na nga tuka baninga na nga balimbisa nga bango balingaki nini ke Grace aloba ke ndenge nakitisaki bango nalobaki nga naza madame nakoza na kirindika te patati patata bango baza basankara na nga susi na bango ezali ke Grace aloba bongo Grace mpe na émission na ye asalaki aboyi na ye mpe kosenga bango pardon to koya kodementir aboyaki ne yango avandi kimia asali émission na ye c'est tout sombele na likambo eza nini eh, baloba yango te like video s'il vous plaît gaulois de gladiator ngai na bino nakoseka na nko parce que so ezalaki bato mosusu bango boseka bato eh. Soki ezalaki ke likambo wana ekomelaka bato mosusu, tala kisongisongi ya Carmel oyo de niveau bopelisi yango botyela yango batambo papapapapapapapa parce que odi aza songisongi. Sikoyo ya bino bobanga moninga bokolobela moninga te. Bato oyo baoloba ke o oh, grâce invitaki bango na feti baboyi kokende, c'est faux archi faux. Heure emission wana ekoti Grace a bloqué bango na WhatsApp. Babi Grace a bloqué bango na WhatsApp. Il paraît. Grace a bloqué bango na WhatsApp. Grace atikala kotindela bango invitation te. Atikali kotindela ni Flore Makinisi. Bolandanga bien s'il vous plaît. Ni Laura Chou. Ni Mura, ni Malika, ni Fivette. Atikali kotindela mutu moko te invitation. Je cite bien le nom ya bato oyo Grace batindeli invitation ezali Leketchou, Barezi, euh, comment na Five, Yvette Kalombo. Bato oyo Grace aselectionnaki na feti na ye bango wana oyo Grace azwaki invitation atindaki bato wana bango wana bato Grace invitaki. Dans le reste oyo bomoni bango na feti te bazalaki invité te s'il vous plaît. Bazalaki invité te. Yango omoni nga nalobaka bobi bobi bomi vivre naka na hypocrite hypo hypo. Muninga mwasi ata sombela ko nini kobanga ye te. Ere asali mabe loba na ye. Nga nalobaka vombe na blesse yo loko oza camarade na nga tobongisa nsima. Ke na garder silence yo minimiser nga okomisa nga eloko pamba devant yo o, o, o faire diminuer nga devant bato devant tout le monde ba fan oyo batalaka bino protection moko eza wana te oyo bino boyebi biso biso tozo protéger grâce ozaka te eza protection te vous voulez protéger quelqu'un moto okuta na tante ya protection na bino te moto okuta elingi kuta ata bino te oyo aboyi bino Seke topesa na biso bato oyo bazoya koloba ba raison. Bazalaki invité te, moto akosa bino te que non, nous étions invités na fête, azalaki te. Et puis pour votre information, les gens qui nous regardent, Wenge ekufi. Eh, Wenge epanzani, Wenge kirindike ekufi. Wenge eza epanzani. Nasali video na ngai nafingi mutu te s'il vous plaît. Na pe na besoin droit de réponse ya mutu te. Mais tozoloba oyo eza clair. Et puis apprendre bino. Mutu soki akomi déjà marié, ba camarade etikaka pe ya makasi te. Bonjour, bonsoir, nini eleki. Et puis grâce na kiki bino ke bino boza ba meilleur na ye te. Meilleur na ye eza ba Yvette Kalombo parce que abanda na bango depuis. Meilleur na ye eza ba Leketchou po abanda na bango depuis. Bino ba bato azui na azui eh eh bozalaki na kire kire etambola bien azui aye koya epa na bino koya po atombwama lisusu. Bo comprendre pe toza eh nanga na faire comprendre bato. Bazalaki na invité te yango baye na feti te. Bazalaki invité te. Soki bazalaki invité balingaki baya. Po bango nde baza bakangela grâce ya kanda te. Babi grâce na ba vérité mosusu babimisa biso na télévision eza dégâts. Yango omoni bango bazokoka koloba na Grace te bazoya na nini ke bazo protéger Grace. Fivette Maya parce que lokola azalaka très chaud akokaka ko supporter hypo, hypocrite te pembeni na ye il a voulu ya kokite bango akite quelque soit bamoura bango tout il s'est même décidé plutôt il s'est même décidé ya koya koyaka lisusu terrasse ya malika te à cause ya biloko oyo ki amitié ya conseil gratuit na bino bolinga ba camarade omonani atambola ne njombo tabita soka mutu mosusu abakisami na camaraderie ya ngai na tabita natiki tabita eh boyebi mpo nini mpo mutu wana oya oya na songisongi oya na esprit ya partage Kamadere ebongaka trois personnes te ba mama ba edika biso bongo adage moko elobaka kamadere ebongaka na deux personnes soki akomi troisième personne mabe ekoti sikoyo bino bosali ekiri kamaderi ya plus de 8 personnes à 6 personnes et puis boyobake nous sommes des amis quelle amitié osa wana ya kotongana ya kofingana Comment ça veut dire que ennemi na ngai mutu lokola Moura de la presse Joss Mania Malika bosolaka na Fifi Siwa te mais grâce aza ami ya Fifi Siwa grâce akendaka meme na kati ya, ya, ya restaurant Fifi Siwa mais bino boza ba meilleur ami ya grâce donc bozomona te ezalaki banda kovivre na ignorance na hypocrite boyebaki te que je suis avec qui je mange avec qui mpo na bino bondo trouver tout normal bomoni résultat eteya bino epuis na baage oyo tokomi nango eya na baage ya baekiri te s'il vous plaît bandeko na nga basi na mibali toza na baage ya baekiri te oh songa kutu mwana mokie kutu navandi na kokoza ekiri te bongo bino bamama na batata mibimba lokola bino donc bino mpo bosala makambo bien il faut bozala mwa 5 6. na bino ekomata ekoma likolo bo réfléchir na makambo ba grande dame na ba grand monsieur. Vous êtes tellement limité, moyen bo évoluer eza te, boza limité na baekiri, boza limité parce que bolingi tozala 10 5 or que eza mabe. Biloko ya boye eteya bino. Siko bino baye botikali, bolobake: je mange avec qui, je marche avec qui? So botamboli na eloko wana, bocomprendre makambo ebele, mais so botamboli yango te, vous allez regretter, bokoregretter vie na bino mobimba. Esopi bino moko e, pardon, niveau esopi bino e. Tala, Grâce abengisi nde Ivete na fête et puis Ivete eyabi olia mami ya nani, Ivete Kalombo, mami ya oyo abengaka eki nini yango nini, pays na biso Amérique. Ivete kaka do bino boza te. Moto oyo ye bazonga ye nde kala mingi te, oyo babebana, ainvite ye bino, atiki bino parce que bino devant ye boza biloko te. Mpo na lelo na suki awa. Merci à tout le monde, merci à tous mes abonnés baye balandaki nga. Je vous aime beaucoup, que le bon Dieu vous bénisse. Na bapambola bino ya trop. Nalela bino. C'était la Dorcas ya Bolokoko, oyo elaka bino toujours banouvelle, bainformation. Oyo asentir blessé na analyse nanga, en tout cas je m'excuse. Oyo mpe ayoki na ye mpe mabe mpe te na ndenge nalobi, merci na yo. Aime vidéo nanga, commenter, partager. Nazoluka sponsor, ebenga ngai na numéro na ngai eza affiché wana, komelanga, tosololaka nde tomesi na kosula sponsor aya esalanga be. Nalingi bino ya trop. Tokutani nga na bino à la prochaine, bye bye.